Psaume 51. O Nzambe, yo zali motema boboto, yokela ngai mawa. Yo zali motema mawa, longola masumu na ngai. Sukola ngai penza mobimba, mabe na ngai longwa. Kobisa ngai motema pembe, masumu na ngai sila. Solo nandimi ete nasali mabe, nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso. Nasali masumu epai na yo kaka epai na yo moko. Namemi ngambo na miso na yo, makambo oyo olobaka elakisaka ete ozali bosembo. Ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Ngai na botama moto ya mabe, banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu. Kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Ata naza na molili opesaka ngai mayele. Longola ngai masumu nakoma mpeto, sukola ngai nakoma motema pembe penza. Yo moto obukaki ngai mikuwa, sala ete nayemba lisusu na esengo, nabinela yo esika moko na bato na yo. Kotala masumu oyo nasali te, longola mabe na ngai nyonso. O Nzambe, pesa ngai motema ya mpeto, bongisa ngai nakoma moto ya sika. Kobengana ngai na miso na yo te, kopimela ngai molimo na yo ya bosantu te. Salisa ngai nayoka lisusu esengo, pesa ngai molimo na yo natosaka yo. Nakolakisa nzela na yo na bato ya masumu, pe bato oyo babungaki bakozonga epai na yo. Nzambe mobikisi na ngai, kokatela ngai etumbu ya liwa te, nasakola ndenge osali ngai bolamu. Kolo fungola monoko na ngai mpo nakoka kokumisa yo. Yo olingaka te napesa yo mabonza. Kozikisela yo banyama esepelisaka yo te. Mabonza oyo esepelisaka yo ezali nde komikitisa. Nzambe, yo boyaka te moto azali na mana motema. Pesa bolamu na mboka Sion, pe tonga lisusu lopango ya Jerusalem. Bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge otindaki. Bakozikisela yo banyama na biloko ya bilanga. Bakopesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza.